Allo bandeko, malheureusement na komeka mwa musika na video oyo me appel moko na uto zwawa na tchaki mode avion te nazo obligé na zongela lisusu. Bandeko bokotala video moko awa eza ya mulaida muke ekopesa bino mawa ya komona epai Mende Omalanga auta. Ndeko nayebi te soki balubaka mutu aza mitema mabe ou bien tous les Kasaïens. Mais tant nazomona Mende nazomona keza ba Kasaïen nyonso. Bandeko Mende a travaillé na Mobutu azwa mbongo ebele bango na Katange ou bien Muluba ou azalaka ministre des sports na période de Mobutu. Nayebi mukolo mosusu Mende na tata na balati bilamba basango po bakende pa Mobutu kosenga mbongo na kombo ya Tshisekedi. Et tant bapesaka bango yango bayebi Tshisekedi balobi na Tshisekedi akinozwa kuna ye moko. Tshisekedi ake kuna balobi na ye me na sina pesa ye pa ya Mende na mutu no mosusu wana. Alors Mende a sali 18 ans comme porte-parole sur ministre ya nini pa Kabila Joseph. Bobengaki ye Tchakou national. Mende soki Omalanga. Dernièrement, l'année Mende azokumisa Tshilombo a bien travaillé à part 2 ans wana 2 ans ya Covid-19. Est-ce que na mboka na biso Covid-19 elle a yuna? Alobi do kaza mutu moko malamu ako continuer asala musala na ye très bien tout ça. Bande koza mawa. Koza na ba politicien net ba Bemba ba Mende. Boza ko s'attendre na nini? Parce que ce sont des mendiants. Basa ba mendiants. Etienne Tshisekedi na mboka na ye obolo ba mboka na ye ata dispensaire. Mais papa na simba mbongo boni ne ye na Mobutu ata dispensaire. Na Kinshasa ata ndako. Lelo bozo mona ba Kasaïen bazo ko abandonner kananga na Mbujimai. Bazo ya bandonu ba lekiti pa na Bakongo. Parce que ce sont des gens qui ne produisent rien. Moussana bango ko yiba qui est croquerie, ingratitude, très voilà ba caractéristique à Muluba na Kasaïen. En tout cas, tant on a réfléchi na yeko ke ba Kasaïen ba habiter mabe. Lumumba asalaki nyonso aboma baluba atini ba milice na ye ba boma baluba pe aboma yi bango motif ba longolaki Lumumba na mosala yango wana lelo bakoma kokosa bino ba motif ba makambo ebele pona Lumumba ke Lumumba bunda pona mboka Lumumba sala boye bilo nyonso ya lukuta Lumumba bunda pona mboka te to ngokanga batu o bazo bunda pona mboka Lumumba ba leki ba kanga ete Lumumba kota ine prison pona kimoyibi na ye. Donc Kasai eza côté ya ba miyibi na bato mitema mabe. Ndeko Nathalie Sankoro ngam Congo. Nathalie Sankoro dispensaire. Mutazo ki lobota na dispensaire. Na hôpital te na clinique te na maternité te na dispensaire. Et pas Mende auta na ba konzi mususu onga na yebi kombo te bina bosa ba kombo bango. Sankuru. Boko mona. Donc batu mususu ko so moni bango mbala mo ozo bango peso na valeur te.
Tango alobano kaza ka saye, mbala moko zoé na valeur te. Pipa na biso na ba Congo, biloko ezate. Combien de temps biso zo ba poste te, zo portefeuille te na gouvernement na bino. Tout na poste te. Mais na beta oyo tozo mona oyo eza difficile. Soki biso tozali na gouvernement, ndenge bino bozalaka, ande bokama ba Congo. Jamais au monde Congo a construit na Mbujimayi tona kananga. Hein? Mobutu a construire cité grave na Maroc qui notre lambandaka village. Katumba Mwake a construire cité na Afrique du Sud au Sakarate qui notre la Katanga. Ce qui yaki Katumba yakate. Pinga Kasenda akenda kotongisa université na Canada. Que notre lambujima na kananga ba village. Comment bato bazabite ba bende ngwana? Comment bato bazabite ba bende ngwana mboka oyo ya botami alinya ngote? Asoki no tongisa pa mususu. C'est pour cela nous regrettons ya kozana na bino. Bino bo sepelaka bozana ba Congo, mais biso sepelaka te. Tolinga to vivre na bato bazana mayele, bato bazana motema ya bo moto. Bon mona moshe bande konanga dispensaire, mama ko bota, mama muso ko bota par condition, parce que bota na mabele. Alors bato bo muso ko s'attendre na nini? Parce que eza kasai hein, sans courant eza kasai. Muso ko s'attendre na quoi? Bato boy. Yana bozo mona président na bino ba tuna ye, salaire na ye ayebité. Sans honte, sans gêne. 5 ans, aux président, aux bimisa na yo, na bi salaire ngate, je suis président de la République. Est-ce que vous entendez moi à normal? Macron soko tuni vous gagnez combien? Vous sur 15 000 sur 16 000. Et banda Macron a un pouvoir, beaucoup de biloko a sauvé ça. Mais celui qui ne connaît pas son salaire, tine ba États-Unis, banda ko base bakango. Tout ça na nyonso hein. Tine ba États-Unis, banda ko base bakango na mbongo wa l'État parce que c'est un président de la République. Et c'est un mingi po mboka moko bakanga na bango yibité. Bande ko na ola sabino awa dispenser la Sankuru et puis na ola sabino kama vidéo ya Lubombo, sur ya Lubonda o ya Nemonda Tsemi. Tangu ya Kimi, tangu Mwanda Tsemi ya Kimi, ye akimi na epe na ye, epe ya Nemonda Tsemi ya Kimi na yango. Peut-être à Bangaki, Batouako Ibepe wala, ou bien nini, je ne sais pas. Donc, on a un tabou du Congo, on a un commentaire exact. Mais, na ola kisabino quand même, pour la bâtiment ba yebite, ti le lo bazolo ba manu bondo akima za wapi za wapi, ya wana ka na ola kisabino, sans commentaire après la fandi. Alors, bandeko, eza mawa. Oyo Sankuru, eza province ya Chilombo, na Etienne Tshisekedi. Donc, dispensaire, où est-ce que nous 3 localités, sur 3 niwana, bon, mon amour. Docteur Azolo, Baba Moussou Azolo, Koufa Awa, pour l'opération. Vous vous rendez compte? Mendena Mobutu, Mendena, qui habite à 18 ans. Les loyaux, Azo Koumissa, Nani, à quel a Sankuru va voter député? Comment on sera à niveau? Mendena Sankuru, à qui va voter député? Alors, il a 1500 bas au lieu de 15 000 pour la classe. Alors, beaucoup comparer peut-être Mende, Nakatumbi, au besoin de traiter étranger. Mende Nakatum Tokatumbi, beaucoup comparer. Bon, le bana Mende, à l'axa, Oya Sala na Sankuru, Katumbi à l'axa. Bon, le bana Etienne Tshisekedi, bon, l'axa, Evra Salakuna, na Chilombo, na Kasai, na Katumbi. Ça m'a mis, hein? Ça m'a besoin de père et de mère. Bah, tu n'es mende. Ah! Donc, ngaïko, sur le binanga, vous avez sayen. Même au tanga na niveau nini. Nazomo na yuna misu nanga. Nzamba batela monoko. Nazomo na gatinate. Soko zaka sayen. Oko tanga ne koki. Pona nga, nazomo no tina mokote. Comment bino vous avez Sankuru? Dispensaire au Zanango, Yango Yoto Somono. Bongo biso ba Congo, so tozali na gouvernement de bino ze belé ande de ba Congo za paradis. Banda kono mona na ba Congo. Eza ba Congo to tonga ngo ba Belgique.
Belsa tongaka so neti hotel oyo métropole. Les restes pas comme toi tonga. Dans la image moko na bay na Olex Sabino na habité. Ils ont en 1953 RDC. De 60 à 65. Tozalaki ba Congo, ba Zombo, ba Sansala. Ndambo bato ba Nundu parce que bato ba Nundu ero na foko na ba Kaluka. Kotama Makelele. Ba yaki mingi peut-être. Mais kin ezaki entouré kaka na ba Congo. Ba Congo na ba Congo. Ozu Muzombo, ozu Musansala. Après tout le monde a trouvé na ba ndiko biso ba Yanzi, ba Mbala, ba Fununga. Ba o ba zeki ya ba Nundu ba Yaka. Mais ba ndiko nga. To bana ko ba teke oya uti paibo, oya uti paibo. Tozo vivre ko ba ndeko ti lelo hein. Ba mina nga ba na kine, ba Yanzi, ba Mbala, ba Zombo, ba Sasa to solaka. To tira ko to komona te be ko nga na tangi to finga mama to boto de liputa to luka to mona bulumula e. To zalaki to yoka teke ozo finga OND ou bien tata ya moninga. Nenge to zoka lelo yo na bakasaye. Asa tata wimba. Na otila bino ngo na suka ya elongo mona osala. Na basi na mibali oyoki mafinga. Boyoka yi mwasi mususu ande na kofinga. Bino kuna na Kivu kutu bazo violer bino. Bobota mana bateau va violer bango. Quelle éducation? Lelo yo soko na yebi oza mutaka sai hein? Na yebi oza sans éducation. Na autre zo mona lelo soko oza ka mutaka sai pona nga oza sans éducation. Mutule tu mende pona nga ko na zo mona yena ki bulu nyama différence zate. Comment bato bakoza mitema mabe ya niveau oyo? Na assemblée bozali, bolo bakilo côté. Oza sous ministre de ce information, ce qui porte-parole national. Ya Tchakou national. Bande au lieu de continuer le bas, tout à l'heure dispensaire na Sakuro. OK. Awa tozana Sakuro. Na justement c'est le territoire de Lubef. Ok, na groupement de Djondo Olota, doza déjà na Olota. En tout cas, tomoni ndeko na biso azaka nani médecin, azaka médecin. Auti ko sala nani césarienne sikoyo. Alors tolingi to eba papa. Na niveau nde bosalaka makambo na pas vie en tout cas ata mbeto ya malonga ezate vraiment na kamwe mingi koto na Sankuru vraiment bazoto te bino na biloko ebele te hein en tout cas na kamwe moyen te na bakaya boye na mabele koto mabele et en tout cas ezalaka pasi ebele pasi moyen te comme ça tolingi to na ndeko na biso papa docteur yazo azolata bilamba na bango yowana telemi yowana azolata nani bilamba bon en tout cas na pavier tala ba condition misérable oyo eza côté na biso koto vraiment mwana yowana awoti kosala césarienne papa docteur ça bon est-ce que ba condition nde osala opération est-ce que awa ozana ba équipement nyonso bien ozana équipement nyonso te? Merci beaucoup monsieur l'orienteur. Ici nous manquons totalement rien à dire puisque nous plairons à notre liadaire, notre promoteur à nous aider ici. Nous avons 3 regroupements. Il y a Djondo, Djadi, Banda, ainsi que Banda. Nous avons surpeuplé de personnes ici dans notre regroupement. Et justement, nous sommes sur les frontières entre Maniema et Sankura. En tout cas. Alors, nous prierons beaucoup plus à notre promoteur à nous aider à regarder l'état que nous faisons des césariennes, vraiment, des opérations de temps en temps. Vraiment. Ici, il y a tant de femmes qui
perdre sa vie pendant l'accouchement. En tout cas. Mais Dieu nous a aidés comme nous sommes chez nous. Ok. C'est pour aider, mais ce n'est pas dans notre condition ici qu'on peut aider. Ok. C'est pour mettre notre vie à danger. Vraiment. C'est pourquoi, pour développer notre regroupement, c'est pourquoi nous supplions à notre cher créateur et promoteur à nous aider beaucoup plus que le Dieu lui aide à nous trouver la solution de notre problème. Ok. Nous remercions, nous passons encore à un autre cas que nous avons reçu aujourd'hui. C'était en 5 heures, la femme qui est accouchée au cours de la route, remarqué totalement, il y a la diminution des taux d'hémoglobine. Alors, ces femmes-là étaient battues tellement grave, l'hémorragie a été partout. Il y a aussi les 2 transfusions, 2 unités que nous avons transfusées à cet enfant, à cette dame-là. Maintenant, Dieu nous a aidés beaucoup plus. La femme et la maman sont à bon état. En tout cas. Et nous les transfusions comme des preuves et vous orienter. Ok, ça va. Passons à notre cas. Mama, nyulendo nye kwa atetela kana atuwako na nyulendo? Atetela. Ok, atetela lindo. Nyumbi yako atetela dimena? Ok. Ici, merci beaucoup. Vous voyez comme des preuves. Ok. Il y a le citrate que nous appelons le sachet de transfusion. Notre bébé, notre maman à question, elle est présente avec son bébé à main. Ok. Et le nom de notre patiente, c'est Mamie Soumbi. Mamie Soumbi. Le nom de notre bébé, c'est Maman Jeanne. C'est la femme de notre papa, Papa Armalokoto. Papa Armalokoto. Ok. Nous vous supplions, monsieur le promoteur, voici les conditions que nous exécutons les soins. Vraiment. Ça ne nous permet jamais. Depuis que nous avons étudié pendant 7 ans, plus les 18 mois de stage, ça ne nous permet jamais de faire ce que nous faisons dans nos milieux. Mais pour aider la population, et puisque moi je sais très bien que non, la vie de demain et d'aujourd'hui, ce sont ceux qui sont derrière nous, ces enfants-là. Et si quand quelqu'un se perd de la vie, vous savez vous-même, comme la condition de la santé parle ceci que non, la femme ne peut pas jamais perdre sa vie en donnant la naissance, ni l'enfant. Vraiment. C'est pourquoi nous vous remercions beaucoup plus d'avoir aussi de bons résultats de votre part. Ok. Merci beaucoup. En tout cas, que le Seigneur vous bénisse. Merci, merci. Ok. Maman ngande nyunye kola duida teketa nye kwa tetela. Lole mvudia ngane mbata na nyulendo. Soka mama lukumbola ena. Echumba oleka. Echumba wadaka poleka. Mwana wana mwase pa poleka. Mama soka ne kwa dikam. La so tambonge nange na meteza mbilusaka da keneke mbutumba. Yele papa keso ambo ya da uchungula kete. Ok. Dambo wa famille kende chete kangale to. Na comprendre ce que bandeko pourquoi bato ba kabakate hein parce que ba outé président côté à passi hein na comprendre que bato ba kabakate parce que ba outé côté à passi timo ya lelo sankuru eza marko tozomona mende yo okindo kite bota le longia mende est-ce que bota manango te mende a outé na sankuru pour ba voter le sous député national bandeko na eza kindo kite ngana za mutetela te mais oyo na moni na sankuru epesika pasi oyo na moni epesika pasi pandeko bato ebele bomonaka bango wana azoloba kuna mende nzoko ba villageois moko bo bauta place ya pasi baye na kini bakomi bato ko mais comment vous mettez ma bête na niveau boye mwasi oyo azobotela bino mwana akozala lobi le mususu mosali na nzambe azobota na ba condition tata nzambe vraiment mende na kozongela yo peut-être na kozongela yo te totala nanu malu bondoa soki lo bondo soki nani ya lubondo boto zonga buke susu na nini na bino yalu bondo azo la succès na nzela kimpese kuna akimaki na mopanga ya Nemo Datsemi alors ayenango baza ko applaudir ye yalu bondo mwasi ya suka oya Nemo Datsemi alo toranda
ben bomoni bayambi ya lubondo kuna triomphe ce que pour la nini ce que pour ne pewana je n'ai pas de commentaire à faire là-dessus. Alors Mende tozonga lisusu pa ya Mende alors bandeko motala kisasa na 53 Alors, bandeko, on est tiré 7 ans. On est tiré 7 ans pour toute indépendance. Le groupe, on a mis sur le groupe, on a mis Bakongo. On a mis na 53 yo, tata na azalaki wapi. Na 53, tata na yo, azalaki wapi. Koko na yo, azalaki wapi. Na 53. Donc, on a mis sur le groupe, on a mis Bakongo. Tala mboka propre. Bouti, panabino, place à salité, à salité, na mboka Bakongo. C'est grave, hein? Hein? C'est grave. Tout le tata na yo, na 53 azalaka wapi. Voilà. Mende azawapi. Mende azawapi. Mende, tala mutu ozo kumisa, ozo bima na munoko na ye. Na ebite sozo monendengni. Mutu ozo kumisa, il a bien travaillé tout ça. Yoka, langage politique, langage d'un président zanamote. Toyokai. Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bonsoir. Bonsoir, monsieur Christian de Sakweno. Première question, qu'est-ce que vous pensez avoir pu accomplir? Mais voilà, tout Nzambe. Juger honnête Nzambe, tu juger au carana oyo kaniko ça. Bien sûr. Tu juger par rapport à la promesse au salaki tango kotaki na pouvoir. Donc, j'ai l'impression que vous allez être patient. Na ba régime mwana we le kaka bozaka olobarien po bazako mvuke bino donc ngane bomoni ngana kutaki nini eloko mote mais on doit qui se plaindre mingi. Non attention na se plaindre il faut pas dire ça. Vous avez promis justement de lutter contre la corruption et de lutter contre les détournements, mais ça s'est fait que votre mandat, le premier quinquennat, a été caractérisé par de nombreuses fraudes qui ont été dénoncées. Oui. On citait même de vos proches collaborateurs qui par moment ils sont arrêtés, les peines ne sont pas purgées, l'argent détourné ne revient pas. $1 million, ça fait quoi? J'ai été Ah bon? président de la République démocratique du Congo pendant 5 ans. Mais prouvez que j'ai volé. Et il n'y a pas de preuve. Et je vous dis qu'on peut aller encore plus loin, très loin. Vous m'accusez d'avoir fait quelque chose. Si vous n'arrivez pas à le prouver, ça veut dire que je suis innocent. Interpellé pour la $, Oui. et ça conjoncture, mais biso toujours souffrir dans mon ça biso passé. Oui, il y a faute n'angate. Pourquoi $, ils ont quitté? Même quand ils ont tout mis ça. Mbongo ya ram ekenda wapi. Et Jamais vous n'aurez un coup de fil de ma part. Jamais. C'est un gars dans mon ibité, régime dans les ibité. Tata Nzambe. Bon, kamere bukanga iponani. Régime na yo eza ba mijibité. Bukanga ka ye pona nini kamere. Aketi na prison. Mbongo ram eza pa nani namta zo kion.
mbongo ya 100 jours naza belé bandeko naïbsa bino bana 2018 que un moluba est d'abord menteur pour nous juger moluba est d'abord menteur et lelo ce qu'on a yeba que pas seulement moluba mais tout kasayen est d'abord menteur avant tout que na ki moyibi ndeko za mawa boka sonité et surtout ndoki ndeko yoka sona kamuni nzambe nanga ye bandeko bomoni totala tawa gouvernement congolais naza siko si place na lopanjo na centre ya lopanjo nalingi nalakisa bino age ya bato oyo bazovote na kati ya centre ya lopanjo tozali na bana ya 10 ans awa tozali na bana ya 11 ans awa bozomona bango bien bana ya 10 ans na bana ya 11 ans toza na bango awa je ne sais pas pourquoi bazo se présenter et puis basimbi ba fiche na ba makaro basimbi ba biloko ebele oyo ya kovote be baza na accès ya kovote ils sont là à présent ben nalingi na expliquer na yebi te en maintenant je fais une action OK na bana ya 10 ans na ya 9 ans baza kuna mpona kovote bandeko na nga eza pasi na bakasayen c'est malheureux mais c'est comme ça si l'on va reconnaître que le gouvernement n'est pas mijibi si l'on a évité pourquoi na matadi babeke moyibi a évité na boma pourquoi balba ne zoba na osalela bino osu ba video na ba mibale parce que à partir de mardi naza na bana na nzambe baza place ebele baza kolela que avant 3 jours d'élection bazozwa liloba na nzambe te yango wana nasala ata bavideo mibale lisusu mpona zonga na mosala na nga ya malamu oyo nalinga oyo nzambe apesa nga merci beaucoup bandeko oyo ayebi mende kamalanda soki amalango soki nani oyo ayebi mende pa ezali atingela ye video oyo soki oyebi motetela to batetela tingela bango yango batala pai bauta songa namoni yo meme olati ndenge nyosala fiere nazomona pai yo uta pai babota yo merci bandeko naosala video moko tout patriote alanda yango oyo naosala sikoyo yango natie nano oyo mpona bongisa biloko